Mbote balingami katika nkolo Yesu Masia, mbote mingi eza bongo ya bino mosai na Nzambe Pasteur David Molingo. Toye lelo toka bola mokelo bana Nzambe na livre ya Matthieu chapitre 6 du verset 25 au verset 24. Tokotanga bongo toka bola mokelo bana Nzambe. Biblia lobi na yango na ebisi bino bomi tungisa mate na bomo na bino na oetali bokolia nini na oetali pona mtoto na bino bokolata nini bomoi eleki biloko na motu ya te nzoto eleki bilamba na motu ya te botala bandeke na zamba bango bakonaka te bango babukaka te kasi babomba kape biloko te na libembe bongo Nzambe tata na bino alesaka bango bino boleki bango na motu ya te na bongo na ebisi bino bomi tungisa mate na bongo na bino po nani na komi tungisa mana ya ayiko bakisa nebu ata kutu molai mukie na bongo na ye to minute mukie na bongo na ye nango na ebisi bino bomi tungisa mate na oitali kolata botala matiti na zamba yango ekonaka te yango isonaka bilamba te na bongo na ebisi bino kutu Salomo okonzi Salomo na bokonzi na ye nyonso alata lokola matiti te soki Nzambe azali bongo kolatisa matiti oyo lelo ezomonana pe lobi ekokauka bobwaka na kati na fu akoki te kolatisa bino bato ya konzi moki bomi tukisa mate na bongo na bino na koloba ete tokolia nini tokomela nini tokolata nini pamba te biloko wana eza bato bayebi Nzambe te nde balukaka yango nzoka nde papa na bino na likolo Nzambe tata bino na likolo ayebi ete bozana bosenga na yango boluka liboso bokonzi na Nzambe pe boyenge beni o Nzambe ali kosenga bona bongo biloko nyonso wana ekopesa bela bino na sima bomu tukisa matena itali lobi na bino pamba te lobi itali kaka lobi na bongo mokolo nyonso eza na makambo na yango. Amen. Bien aimé na kotala passage oyo ya Biblia Nzambe ali kotalisa biso oyo ezali importance ya kotia confiance ya kotia elikia epa na Nzambe ole ya komitungisa mwana bongo na biso bato mingi bavivaka katikati na komitungisa pe na kobanga lobi la kozala ndenge nini lelo kozala ndenge nini me Nzambe azoka soya ya bandeke Nzambe azoka soya ya matiti na zamba boni azwa soya na bongo na yote yanga lobi bomi tungisa masoki mokete na bongo na bino itali tokolia nini tokolata nini koloba swete tokomela nini. Yesu Masia aliko comparer vie ya banyama vie ya matiti par rapport à la vie na biso mais il a dit que vie na biso est plus important koleka mingi koleka vie ya matiti pe vie ya bandeke mais akikoloba ete bongo soki Nzambe azozwa soin ya matiti o eza moins important o eza na motu ya moke koleka biso mais Nzambe azwi soin ya matiti alatisi matiti ba fleur ezotaka na kati ya bilanga na kati ya bazamba ba fleur na bandako banzete bakasa na ngozali tout verte soki Nzambe azozwa soin ya banzete alatisi nzete alatisi matiti boni Nzambe alatisa wote soki Nzambe azozwa soin ya nyama azozwa soin ya mbisi na mai azozwa soin ya ndeke azozanga ya kolia te. Des fois j'observe les oiseaux, j'étais quelque part dans la bandeke namoni ndeke wana auti quelque part parce que na ibaki te namoni aya kiti na mabele biska ba mbuma soki ya loso zala ki wana na observer malamu ndeke wana aye akomi koleba mbuma loso wana ale okupo na ye basi seka nyoso te asimizela aki na observer malamu ndeke oyo
tango aye aller accueillir l'observer madame on dirait o etika l'Italie on dirait pour naye lelo ekoki bongo lobi lisusu nzambe akozwa soin na ye tocha confesse pas na nzambe si nzambe akozwa soin ya bandeke boni boni nzambe azwa soin na ote soki nzambe aoleta Salomon Bible lobi ke Yesu a cité Salomon atandi Salomon Salomon aza nani Salomon aza le plus grand roi le plus riche ya Israël bomo na ye il y a eu des rois en Israël mais pas le col à Salomon. La Bible dit qu'il y a un à Salomon a commis ça qui or le col et le comme chose à Nambo. La Bible dit que Salomon va s'occuper na argenté pas la date va s'occuper na or parce que bon Jésus qui m'a cassé na période à Salomon. Salomon azaki roi oyo so tali les gars balati ni la taka ni gars ba ya misala balati ndenge bazo servir ba plat bazo servir na yango ndako ya vandaka nango temple oyo falaki oyo atongaki ozomona niveau ya mutu wana zaki na bomo na ye de sorte que les gens venaient de partout bazo ya bisika baya koyoka boanya Salomon batala ko Salomon azana bomo na ye le Bible dit que Salomon na bosu na ye nyonso alata lokola flirti. Mais ce qui nzambe alati si bongo fleur oza na moins de valeur que les kabiso boni boni nzambe alati saluté ça na confiance ya nzambe longola ko banga na vie na yo longola ko banga ya lelo longola ko banga ya lobi ça na confiance en nzambe Bible le bien était moto oyo achaka confiance et pas na nzambe ayokisa maka solité ça na confiance en nzambe na bomo na yo lobi na yo oyebite na miyo kaka na mwanga la sisi moke ndongo zawana na kati na yo sana ba pareil to bengaka ba pareil digestif osoko le biloko wana ekene estomac et biloko wana organisme ya nzoto na yo ebendi oyo eza ba vitamine oyo c'est important après oyo etike lokola déchet et bimi ekene kati ya nzomo. Est-ce que ndenge estomac na yo fonctionnaka ndenge nikaka biloko yo ebi autre chose ndenge estomac eninganaka etravaillaka yo ebi ososo mona yango mais estomac wana oyo eza kati na yo efonctionnaka indépendamment na volonté na yo na keloko bibali na appareil yo circulatoire donc oyo etamsaka makila na nzoto mobimba oyo ezofonctionner à partir ya motema oyo eza kati na yo ebetaka epanzaka makila na nzoto mobimba motema ne fonctionnaka bando ozalaki kutu informe na libumu ya mama motema ne ebandi kofonctionner ti lelo motema ne fonctionnaka oyokaka te ndenge ezofonctionner à part soko ti liboko na kati na tolo efonctionnaka indépendamment na yo mais fonctionnaka soko ozwaka soin ya estomac te c'est que nzambe nazwaka soin ya estomac na yo c'est que les restes Dieu peut prendre facilement soin de ça longola kobanga na vie na yo longola kolenga na vie na yo longola kobanga avenir l'avenir eza na maboko ya Yesu Masia avenir eza na maboko ya nzambe tia confiance epa na nzambe ozobanga no etali classe ya bana ozobanga no etali lobi na bino ofutela ndako nzambe aza na bomoi tia confiance epa na nzambe na bomoi na yo wana un appareil oyo epermettra ete mai ezala filtré appareil oyo fonctionne à partir ya rein na yo fonctionnaka moyokaka te ndenge rein fonctionnaka soki nzambe azwa soin ya rein na yo oyo fonctionnaka indépendamment na volonté na yo boni boni nzambe azwa soin ya les restes ya bomoi na yo te boni boni nzambe asise yo te na bomoi na yo donc nzambe atiki yo kaka en vie bongo azwa soin na yo te c'est pas comme ça za na confiance en nzambe katikati na bomoi na yo na vie na yo tango olamuki pesa nzambe merci na vie tango olamuki pesa nzambe merci tikela nzambe journée na yo pe na vie tango ozotambola tambola na koyoka nzambe nzambe akolobela na nzela ya conscience akolobela na nzela ya conseil bazopesa yo tala nzambe yoka nzambe na bomoi na yo
tala nzambe tia confiance pas na nzambe na bomoi na yo longola kubanga ya lobi longola kubanga ya lilo tia confiance pas na nzambe Bible lobi alobi Israël donc Dieu s'adresse à peuple naïe alobi compter na nzambe pour nzambe azana lolenge ebele ya kokampola moto quand tu mets ta confiance à lui ou tu as confiance na pas naïe au moins ete nzambe akokampola yo nzambe akolongisa yo nzambe akopouvoir akosenga na chaque confiance pas na nzambe et puis le but qui est nana moda kubikimisa manaye ayiko bakisa ni fils que coudé za lokola demi-mètre ce qui vit na yo eza marche eza kotambola 1 mètre 2 mètres 3 mètres na nyango pour amitungisa maki il fallait qu'il akufa admettons n'est-ce pas dans 5 mètres de marche bongo na kubitungisa naye akufa dans 5 mètres et demi. Est-ce que souci et prolonge chaque vie tout souci et il va réduire vie à monde ndeko souci et ça la base des maladies belé katika vie à partout la plupart de nos maladies otobela ka mingi et utana souci longola souci na bomo ina yo tu as confessé pas dans nzambe je dis pas que tu croises les bras non mais tu as au Dieu ou associé nzambe na makambo nyos o usala kakaka bomo ina yo na kotanga na yo na musala na yo na libala na yo na mumbongo na yo na nyonso oya yo associé nzambe cha nzambe liboso na makambo na nyonso cha nzambe liboso na makambo na nyonso souci e oboma yo souci e obikisa ote souci e kolongisa ote ole o cha souci tamio bondela ole o cha souci tamie ozala sensible na koyoka nzambe ozala o nzambe azoyebisa yo amen ndeko tia confessé pas na nzambe. J'ai un témoignage et zana maman moko na kati l'église et pas na biso à une période na mona ki a kondi santé sous bien et na poser quelques questions problème na wezani abi papa koleza malamu te pe mbongo vraiment ezate yangonde azokonda kokonda na yo fait ezaki te pozo ya malamu te tout est pour mbongo ezate konda na ezaki souci. Alors ce jour-là, l'église, Dieu m'avait mis à cœur n'a parlé de notre passage au tout à l'île. Dans la Kaboli, dans l'église, na silisi. Après quelques temps, na monié, je donnais fouami. Il a posé une question. Oh maman, na monié moneni. Absina papa. Banda mate ya ote ya kiwana ya kitu mitrisa malate no teli kolia nini kolata nini. Banda mate ya wana. Nami monaki pourquoi nami tukisa makana bo moinanga et banda wana mustuna efuwa maki aye munene était pour azolia balamu na quoi que Dieu avait fait quelque chose na bo moinaye mayaki munene pozo ki kimia na bo moinaye kokonda na des fois insomnie na yo ezali kozanga kimia komitukisa kozanga ta bo moinaye longola komitukisa cha confiance et pas na Yesu okomona ilonga na nzambe katika bo moinaye zala ndeko moko ayaki na église o azoka tolo pasi na bodi po na ye tolo wani longwe tolo pasi longwe ale izo continuer lisusu ndenza bateka motema ki aya to partager ka même passage ko mais je m'avais mis à quête pour dire que mulongo ali bosuko elobi bomi tungisa mana bomi na binote o itali bokolia nini bokolata nini bomi eleki biloko te pensoto eleki bilabate. Quand j'ai partagé naïe le banzambi oyo natali siye bolamu na nzambe na bomo naïe na bise ki da bondela tant qu'il a bondeli bon on a posé question après on a posé question boni gasit na papa no ba ngoli souté pourquoi à comprendre que souci naïe il faut changer le monde na bomo naïe chaque confesse pas na nzambe na bomo naïe au moment le boko na nzambe na bomo naïe je peux prier après moi par rapport il y a passage oyo par rapport il y a exhortation oyo bondela nanga ça la prière aussi mananga kolo Yesu na mitungisami mingi na bomo inanga pe na jiro kote konanisama na loba na nzambo te mi lelo na bomo inanga una yoki na zimo kano ya ko cha confiance na ngepa na yo kolo Yesu yonde so ya bomo inanga yonde bundelanga
yo nde longisanga. Olobi na Biblia ete nyonso kosenga na kombo na yo kosala yango. Telema sala na bomoi nanga. Kota likambo ya santé nanga, likambo ya classe nanga, kota likambo ya libanga nanga, kota likambo nanga nyonso. Pesa na kimia na motema nanga. Na kombo na Yesu Masia tubongeli. Amen. Merci beaucoup. Kolo Yesu apambola bino. À la prochaine.